Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bobalana na ye soki ondimi. Ngai si mama, ok, naboyi te, na ndimi. Ayebisi ngai. Ondima ye kaka mbala moko? Oui, mpo mama, na ndima ye mbala moko. E mama ayebisaki ngai, na ndima ye mbala moko sans que nasola na papa Mike. Comment okondima mobali oyo na alingi yo te, mobali oyo oyebi te, mobali oyebi comportement na ye te, mpo mama kaka nde alobi ke non, il faut bala ye, ondimi mbala moko? Alors batela libala na yo, ma chérie, batela libala na yo. Bomba mobali na yo, ne permet plus à ton homme de faire des émissions, mpo namoni comment bazofinga ye. Ofingisisi mobali na yo pede yo moko. Ntango olobake non, mobali na yo alobi kaka: "Ah, nakobala yo." Mais en tout cas, tu as la chance, hein, ke mobali moko alobi ke nakobala yo, abali yo, alingi yo makasi te, adraguer yo kutu te, asaleli yo baroman te, ayebisi yo kaka mbala moko nakobala, ondimi. Mpe oza kutu na chance, ondimi mbala moko, ondimi mpe sérieux, mpo ya bongo, mpo kondima mpe escroc neti nga ti lobi ti mokili ekufa. Obengaka: "Allo, Ivete, ningako mingi na obala." Na kati yo telefone na bloquer, opamba te, na signale yo mpona moloko oyo likambo mosusu na vie na nga. Yo kutu oza na chance ke mobali moko bo adraguer no yo mingi te, biso obali mpo abali yo. Mama, eloko nini yango esalaki oleka na télévision, bando oyebisa mobali na yo no, bando opesa biso détail ya ndenge mobali no alingaki yo, o bando opesa biso détail ya nde obimisa mabo mobali no ndinga koka olinga basi te, balingelaki basi, obimisi mobali no? Namoni na se wana bafingi eti pede. Donc omoni makambo nyonso wana parce que tu as permis à ton homme ya kosala baémission. Au-delà de tout, nga na préféré koboya mobali oyo baprésente epa mama, eza quand même à féliciter. Donc nga na koféliciter mpe abebiseka, aza fille moko sérieuse. Tia bando olobaki non, mobali nazalaka na ye na France et tout et tout et tout. Nga namona seke azalaki vraiment fille moko azalaki sincère na mobali na ye, mpo ti mama présente o mutu mpe balingi babala o fille nde alenga ya libala. Fille alenga libala makasi leketu, mais aboyi na ye libala, obi te, na obala ye te, naza na mobali na nga na France. Mpo ntongo obimisake no, asengi mama nazala na ye, nazala mpe na mobali na nga France te. Ezalaki mama message oyebisa mama ke na mobali na nga nalingake mingi, mais lokwa yo olobi nakoboyelo te, est ce que okopermettre nga nazala ata na mibali mibale? Ayebeke na mama ye moko na ndenge ya logique ya mama, mama olinga te, ayebisa evanda na oyo olingi. Donc wana ezalaki mpo na ngai nakomona yango te, ezalaki kindumba te. Ndenge Ariane abimisi yango lokwa ke baby fille mo moins sérieuse alingaka vana na mibali mibale, non. Mpo na nga kota namona lokwa mwa zuwa moko moke ekoti na kati, parce que normalement ye atali na respect. Mama ayebisi ye likambo nde azongisi abi te: "Mama, nazala na mobali mo na Paris, est ce que okopermettre nga na vivre na moto olobi na mobali na nga?" Mpe elakisi mama kaka na bolingo ya mobali na ye, mais na respect ya mama nde alingi asala nini, amixer. Mais eza ndenge na ye te komixer, na respect nde alingi amixer. Apesi mama message mo nde mama mama abi te kolobaki moninga aza prête mpona libala te. Te, azalaki nde nde prête te ya kobala motu oyo alingi te. Eza te ke mutu soki aboyi libala seke aza prête te ya kobala, non, ça c'est faux. Mutu soki aboyi libala, ayebi ke libala ya mboka molai, na olala na obanda olamuka ne fo na botele bana, efo na s'occuper na ye. Donc soki nalingi ye te, na obala ye te. Debi aboya. Ye bayaka na ye. Bayaka na ye mpenza. Na Belgique awa mpo bakutana, basolola bango mibale farafara. Bakutani, mobali ye moko alobi ke non, aza mokuse, alingaka basi ya mikuse te. Balobi yo olingaka basi ya mikuse te, olingaka basi ya mikuse te. Toyebi te ebandaki ndenge nini. Bashwana ezalaka basi ya milai milai, nayebi te, namona te, eh. Te, en fait, kolinga basi ya mokuse te, c'est trop dire en fait. Po na nga, mwasi ya mokuse, mwasi ya molai aza mwasi, sauf que azalaki bachoix na nga te. Eloko kaka na koloba yango wana. On dira contredire mwasi na ye abi ce boloba bongo, c'est trop grave. C'est aza mobali ya mayele. Bajournaliste bainduira bato na erreur te. Kote wana namoni eza papa Mike te, parce que koyoke koloba, ocomprendre ke motu moko mpena aloba pena mingi te. Nandimi te ke papa Mike mpena abenga journaliste wana: "Alo, yaka tosala no émission." Non, eza bajournaliste kaka nde bazalaka biso moko ku bajournaliste tokoka makele na bango te. Ebongo kaka ye moto aza na ye innocent na makambo motu sikoyo efaka pekisa ye, eza ye mo mwasi. Sikoyo mwasi sikoyo tema ye moko azalaki na erreur yango, alingaki esalema bongo. Sikoyo afaire tomber sikoyo mobali na erreur mo boye, mobali na erreur osala émission te. Ariane, batela libala. Batela libala oyo otumbola bandoki mosusu babosana na bango yo. Bonjour, bonsoir, la biso ya Congo Liziba TV, balandi ya Kevin Epanda Lekechu, autrement dit les mannequins de Kinshasa, mopanzi sango ya solo. Babi tosa toujours musala awa na Congo Liziba TV, place makambo ezalaka, place solution ezalaka, place toujours topesa information, but ya ba sujet, but ya ba vérité, tozala rubrique na biso oyo ba vérité, oyo tosalaka mingi na Yvette Kalomo Morabeya. Bazalisi nga Leketchou akenda wapi pourquoi Yvette akomi boye ba sujet ba vérité na bino ezali kosala biso bien ezopesa ba conseil mobeli yango esali bino Yvette ba makambo nyonso koleka na minute oyo oyo ekendaki ezongi akoloba lisusu te akokota lisusu te mais azongeli ba sujet na ye ya ba vérité yango tokolobela makambo oyo ezo concerne bato ebele ezo déranger ba couple ebele ezo déranger ba foyer ebele mpe eningisi na kati ya réseaux sociaux oyo likambo ya ndeko na biso Baby na likambo na biso ndeko na biso Ariachou na ndeko na biso papa Mike oyo eningisi tozoyeba likambo oyo tu wapi te mais tozwi temps ya kotala ya kolandela mingi mingi ba émission mpo tokodebate yango loba na kati ya ba sujet na biso oyo ba vérité wana kopesa nano mbote vraiment na moto azozokipe na biso oyo Yvette Kalombo bientôt la makambo ya bi eza koya ya Papi le roi la carte limitée formule ya suka oyo bango lelo bato bazwa mais badio wapi ya Papi le roi la carte C'est limité formule ya suka na kati ya gouvernement wana bazalaka vraiment José Ndomba Showman premier ministre mpe tobosani Junior Musuku prêtre mpe nabosani te lisusu HPR de Mobala Balox Barasta toujours dans l'époque mpe nake na Paris bongo namoni mon vieux si ya Molex Aigle Noir si ya Molex mpe tobosani te notre manager notre partenaire depuis Canada oyo azomema biso Canada ngai na Yvette Kalombo le 20 décembre tokozala na nabengi na nkombo ya Gastino Mangala ba 30 juin Bon séjour na Aisha Okoko oyo aza kuna bakozala na ba Herman Kasongo bakozala bango nyonso na ba Gastino Mangala ba 30 juin. L'autre aza na vérité tokosolola nayebi ke Fredy Nsoki ozwi succès mikolo oza moto tozolobela lobela kombono mingi ekomi presque papa kobenga bakolobelaka yo fongola biso na Yvette Kalombo mwaka Ya Babila Betiola ya linga Freddy bisanga métis eh, métissage ezala esalaka bien banda nauti voyage tozwi na temps ya kotourne te tozongi sikoyo ba rubrique na biso ba vérité parce que na te ezataki na bongo nanu nataleli na namoni sikoyo c'est bon ekende sikoyo bien morabi ya boni. Oui, ça va par la grâce de Dieu. Ah, kala na ba vérité. Moins te. Depuis okendaki ozongi sikoyo bon. Ça va tozali. Tojali. Babilo Yvette Kalombo koti pe na kati ya clique oyo bobwakaka ya Papi le roi la carte limitée. Oui, ba José oui, Ndombe oui. Showman. José Ndombe kombo ekivaka mingi. Ya Papi le roi carte limitée formule ya suka bilanga héros. José Ndombe Showman premier ministre Junior Musuku prêtre HFR de mobali ya Rasta. Babi ya Papi le roi ye moko aza wana carte limitée ngai abengaki distributeur ambulant. Ok, on a ambulant. L'autre oza na Yvette Kalombo bien habillée. Namoni c'est quoi Tina Tina. Tika Yesu atombwama. Ça veut dire? Tika Yesu atombwama ezoyokana donc Tika Yesu atombwama eza plateforme ya ngai na ba baninga na ngai tosala plateforme Yesu atombwama tokenda kotala ba orphelin tokenda kotala ba orphelin il suffit kaka osomba so oza na mbongo opesa te to ba million opesa te mpona ba orphelin il suffit kaka te opesa mbongo ebele mpona koke osombela ba orphelin biloko to nini okosa mpe geste moko moke tobengaka yango un geste un petit geste pour le démuni donc okosomba kaka t-shirt osombi t-shirt eza na 10 dollars seulement et fait, le fait kosombi t-shirt mbongo wana osombeli t-shirt yesu tika yesu atombwama na ba équipe mobimba tokenda kotala ba, ba orphelin chaque mois donc neti na mois d'août tokokende le 22 août tokende tala ba orphelin ya makala donc tika yesu atombwama eza plateforme mpona oketala ba nani ba orphelin ngai Yvette naza mpe na kati naza agent donc naza yanga mokonzi te na kati ni cordon ni rien mais naza mpe kaka euh, mwana nzambe moko na kati ya bana nzambe ebele ya tika yesu atombama donc eza plateforme ya kokende kotala ba orphelin et tout de geste pour le petit démuni donc bato mosusu omona aza ne na temps te osala sadaka to opesa moto eloko to nini il suffit asombi kaka t-shirt na ye alati tika yesu atombwama na mbongo asombeli t-shirt na ye wana le petit bénéfice plateforme ya yesu tika yesu atombwama tosangisa yango tozwi tosombi quelque chose toke etikela baorphelin. Eza neti nga mpe nasali asbel fondation na biso ya Lemba na Lemba oyo nayaki na likambo yango, l'idée yango oyo ekozala le 18 oyo nayebiki tokozala na bino nyonso, biso nyonso bandeko na biso ya presse na bandeko na ngai mingi mpe ya Lemba, tokosangana mpona occasion ya anniversaire na ngai, eza le 19, mais tokokende ofeina ya Lemba wana. Quand naza mwana Lemba na banyono na Lemba, fondation Lemba na Lemba oyo tokosangisaka bato ebele, tokokende koaider bato, tokokende mwa moke tozala nango mpo tolia na bandeko na biso oyo baza kozwa moyen te, makanisi ya kozwa te. Eloko mpe na kosenga na bana mingi ya Lemba, oza mwana Lemba, osepe na asbel, osepe na initiative oyo, likambo na kosala Lemba na Lemba, mwa 100 francs, mwa 50 francs tinda, parce que le 18 oyo na kozala vraiment na ofeina kuna mpona koaider bana, mpona koaider bato, ekozala bien vraiment. Yvette Kalombo, toye na likambo na biso bavérité, mais nalinga tobanda nano Fredi soki tila biso no ningisa biso likambo ya bavérité, kaka tomona likambo kaka bavérité, ningisaka extrait bavérité et tozonga juste après. Bavérité, bavérité. Voilà, Yvette Kalombo, toza no lelo, toyebi ke ozalaka toujours na actualité, oyebaka toujours makambo oyo elekaka na baréseaux sociaux na biso. Oyo lelo eningisi mokili, likambo ya Ariachou na la fille na mwana oyo olingaka mingi, osepelaka na ye mpe mingi, Baby, oyo mpe ezoningana kuna na frère Mike mpe tokomo découvrir kaka lelo nde makambo ezoya, ezokita, ezomata. Komona ezalaki ebale nano Baby asalaki émission na Vincent, makambo eye na tendresse a wik to toleka ngo kaka, eketaki, emataki, eketaki. Mais na question moko ezalaki wana, Vincent atunaki ye: boni yo lisusu likambo ya yo na Ariachou na nde mama nde elekaka boye? Abi: ah, ya Vincent wana mobali ya bato elekaki nango, azalaki vraiment na likambo yango vraiment te. Mais toye koleka, toye koleka na olinga Fredi soki atiela biso image oyo, oyo Ariachou ata kosala émission oyo elingisi mpe bouleverse epe makambo mpe tozonga juste après. Fredi soki tiela biso Ariachou. Bavérité, bavérité. Kaka na Mike moko nazoyoka bato bazoloba ke yo ozalaki mobali ya Baby. Ça veut dire quoi, yo obimaki na Baby? Po nga nayebi na nga Baby yango te. Wana réponse na ye: nayebi Baby te, nga boyebi Baby te. O nga namonaka Baby yango une fois pa mama Ladine et tout, nakendaka kotika na France kota fiancé na ye. Babienfait nyonso wana, biso problème na biso ezalaka mpo na nini mama longola pembeni na ye? Oh, mama longola pembeni te, na pembeni ya mama. Ah, Baby. Mpe azalaki wana, batelemisi ye, mama atuni: yo oyebi elimaki wapi? O mama, nayebi Maki te, yo bozopanza sango, mama eza nango nga te. Nde mama bandi koexpliquer ke non, mama moto azwaki Baby, ayaka na Baby be France mpo abalisa Baby na papa Mike. Baby ere amoni papa Mike, alobi ke ya kobalana na papa Mike te, asepeli na ye te, azala na mobali nde na France. Papa Mike mpe ere amoni ndenge kaka mama atunaka nano yo avant, donc atunaka mpe ye Baby, aboya. Ye bayaka na ye. Bayaka na ye mpenza. Na Belgique awa mpo bakutana, basolola bango mibale farafara. Bakutani, mobali ye moko alobi ke non, aza mokuse, alingaka basi ya mikuse te. Oh, Mike mpe exigeant wa. Alobi ke alingaka ne basi ya mikuse te. Na famille na nga. Bapesa yo mpe libala, mobali moko ya bien auta Poto abala yo, Baby oboya na yo. Mobali ya oboya no bato, mobali tusa banini. Mobali ya bato te, makambo kasi ntango yo ozoloba. Oboyi na yo, iparete yango akenda obala nde moto mosusu. Mobali ya bato ani, mobali ya bato. Te, avant koma mobali ya bato, on nous a appris que mobali wana azalaki nde fallait nde yo bala na ye après, mais osambuya na yo soki wapi, soki ndenge nini, ale yake kote mosusu. Eza nango bongo te, ezali mobali ya bato. Ayaka kutu, nayebi te soki mama alimbisanga, wana eza makambo ata tetre nyonso bayebi yango. Ayaka même koyebisa mama ke non, si ya moyen mama permettre ye babanda kobima Mike na mobali oyo aye ya France, faut avivre na mibali yango bango mibale. Oui, wana ndenge lobama ake akende kosenga mama permission azala na deux mibali. Avivre na bango mibale mpo azalaki présente wana. Abala mibali na mibali. Mike, mais azala na mobali na ye mosusu wana. Nde mama yaka osilike, mama yaka olâcher, amoni ke non, aza nanu prête na mariage te. Nde mama yaka opropose nga nde. Bavérité, bavérité. Tot kolanda Ariachou, bayambi na émission, abimisi presque bavérité tout paraîtrait te mpo tomoni yango. Baby bayaka na ye pa mobali wana oyo abala mama, mama tokotanga kombo te, mais mama kaka ayaka na ye, Baby aboyaka mobali, nde bayaka na ye, baproposaka ye, ya ndimi boyeboye. Likambo yango nayebi te pourquoi ekomi na but wana etie makelele. Tolobela yango nani fait? Au départ, Ariachou, Eloko nakoloba na ye kaka eza que aza mwasi ya libala. Quelque soit ndenge okutanaki na mobali to ndenge esalamaki ke bokutana, boza deja ya kobalana. Boada na ndako, boada na mwana. Kotia kombo ya mama na makambo wana nga namona lokola otie mama na ba bêtises. Donc obimisi mama lokola que azalaka na ba petits na ye, alukelaka ba petits na ye mabala ye moko, ye moko asalaka ba commission ba petits na ye babala tout ça là. Lokola aza maman, c'est normal alinga asepela que bana oyo aza na ye babalaka. Mais obimisi ye lokola commissionnaire, donc en tout cas nga mpe côté wana namoni yango mabe de un. De deux, yo oza mwasi ya libala, est-ce que ça te suffisait que non osala émission yango? Moi je vois pas pourquoi osala émission yango. Donc je vois pas, namoni kutu ata ntina moko te osaleli yango. Parce que ye moko Baby alobaki yango, mais alobaki yango donc atapaki ye, alobelaki yango mpenza te. Je vois pas pourquoi osaleli yango émission, kokoki kopesa ba détail nyonso ke non ezalaki boye, ezalaki boye. Koloba mpe ntango oloba ke non, mama alakisi nga photo, atuni nga soki nabala, etuni yebisi nazala na mobali moko boye. Donc bimisi mama lokola ke motu moko boye akata relation na yo na motu moko boye. Parce que ntango olobake mobali no à Londres azalaki deya na ba occupation na ye, donc ntango obimisi yango bongo eza parce que tu as la télé, yango obimisi yango que non, azalaki deya na ba occupation na ye. Est ce que olobi te que na wana mpo na nga, je sais pas, mpo na nga namoni lokola que non, parce que mama moto alobaki eza ndeko ya mama, na profit ya mama to na respect ya mama nde esali ke non, obala libala wana. Obimisi yango bama okonzi obala mobali na profit. Po koma okondima mobali oyo na alingi yo te, mobali oyo oyebi te, mobali oyebi comportement na ye te, mpo mama kaka nde alobi ke non, il faut bala ye, ondimi mbala moko. Parce que yo moko olobi na image, olobi ke non, nandimaki mbala moko avant kuta osola na mobali maki te. Seke ondimaki parce que aza na lien moko boye to asololaka na mama, na kolenga mama to na komona mama grave lokola Nzambe na yo. Yango wana ozalaki obligé ya kondima oyo mama alobaki. Mpo na ngai namoni au départ na osakani na mama, au départ orespecte mama te, kobimisa kombo mama na télévision na ba bêtise moko. En tout cas ngai namoni yango bêtise, ndenge mabe te, namoni yango mpenza bêtise. Namoni mpenza kokotisi mama na busoto. Ntango oloba mpe koma mama wana, oloba ngo mpe alese so oyeba moto oloba to oyeba gravité ya moto olobela to okanisi ke olobake mama mama Marie Jeanne à coin, tokanisi ke mama moseka ya télévision. Nayebi te mama ngo ozolobela, nayebi te mama ngo. Donc ataku mama franchement, ataku so ezalaki mama moko boye toyebi, tomesala na ye, nandimi te ke okoloba na légèreté bongo. Donc tuka ngai namonaki yango obimisi mama moins quoi, qu'on dirait motu moko azalaki vraiment na besoin mono bala un jour ekasalelaka bino commission. Tokanga mpenza namoni yango bien te, hein? Côté wana, surtout côté na beteli yango sete, namoni yango bien te. En plus tu pouvais même pas faire l'émission, tu n'as rien à prouver à personne parce que oada na ndako na libala, tu n'as rien à prouver à personne que nécessairement ke ifaki bato bayeba ndenge yo na mobali no bobanda. Non, mpo na ngai obimisi na okotisi mama na buso ba de un, de deux obimisi mobali na olâche. Mpo na nga, pourquoi je dis ça? Po ntango oloba ke non, mama ti abandaki kolukela yo bino baprésente liboso Baby, donc mama bando osala recherche ya mwasi moko ya kopesa mobali na yo. Donc mobali na yo ye moko il n'est pas capable ya kolinga mwasi. Yango wana asengai mama ke non, mama lokwa ya moko azala na bafille, alingele mwasi to balingeli ye Baby, Baby aboyi, baye balingeli ye yo kutu nono oyoki ata drague ya mobali te. Esi ondimaki na yo, esi ondimaki mpo ozalaki na posa libala to ndimaki mpo olingaki mobali. So tu vas pas nous dire que à l'instant babeteli yo lisolo ya moto, à l'instant olingi ye, à l'instant osepeli na ye, à l'instant komo bala na ye. Non, babalaka quand même moto oyebi, obala moto oyebi te. Mpoka mama alobi ye bozo aza ndoki. Frère Clovis ayemba yango: olulaki libala mpona poto, batindelaki yo foto, moto oyebi bizaleli te, omona ata komona te, obosanaki balakisaki yo bilili, babombaki oyo ayebi bizaleli ma nabala nkoi na ndako, makanisi ezongi Afrika liboso yako. Mpo ti ondimaki, osambelaki mpe te nde olobaki non, il faut osambela, faut bala et tout. Olukaki mpe elongi ya Nzambe te mpo oyeba eske mobali yango ye wana. Mpo na ngai, ata soki mama proposaki yo ndeko no ngai ba ah, mama ah, oui ambai kitoko ya mama nasambelana, parce que libala eza mboka molai. On ne se marie pas pour revenir, on se marie pour la vie. Eza eloko esalamaka une fois na vie ya motu. So ebandi korépéter, ezalaka fierté te. Soki obali, oboyi libala, obali, oboyi libala, oboyi, ezalaka fierté te. Siko mutu mpe jamais abalaka mutu mpo babebana. Makambo okokuta na kati nde kosalaka non, un jour bosala nini, bokabwana. Sikoyo yo oyebi mutu te, nini directement ondimaki libala mpo balakisi yo photo? Boso bakata ye photo, kazalaki nevadi mpo bafoto mpe ya boye eza nango te, baselfie moko ezwi mutu na maboko. Moi, je vois pas. Ngai amoni non. De un, ma chérie, je suis vraiment désolé que peut-être dans kolobelo moko echoqué, oyo elimbisanga, mais sinon namoni importance te ya yo osala émission mpona koprouver qui que ce soit libala na yo to ya yo nde boye bobalani na mobali na yo. En tout cas, wana mpenza namoni yango neti bakoto mosu abiki expliquer détail tout ndenge mama bandenge na bebi ti bebi baye na bebi na poto, alakisi ye bebi, aboyi mobali, mobali ayeki akamolanda bebi. Mpo na ngai, na félicité bebi seke aza sincère, seke aza sincère. E toke epai, tozonga epai mama présente o motu, tozala bato. Donc nakomi mbamo na esika Ariane. Donc eh, eh, mama moto apre nalali awa, ocomprendre? Eh, mais sikoyo eza mpe erreur quelque part, parce que libala eza mboka molai. Libala eza kaka te oyo ozomona sikoyo. Omoni, bon, otali mpe ke mama okopesa moto ya mabe te nde bozalaka na ye etu, mais kotanga koma mama na TV, en tout cas nga mpenza nasepeli nango te. Faki omasquer, ata faki omasquer, ata otia ata ke eh, mama mo boye tomesana ne mama Lili, to mama mo boye tomesana ne mama Marie Thérèse. Donc otia nkombo ya mama en tout cas na télévision, nga, en tout cas moi personnellement, nasepeli nango te. Eza ko korespecter mama te. Au-delà de tout, nga na préféré koboya mobali oyo baprésente epa mama, eza quand même à féliciter. Donc nga na koféliciter mpe abebiseka, aza fille moko sérieuse. Tia bando olobaki non, mobali nazalaka na ye na France et tout et tout et tout. Nga amona seka azalaki vraiment fille moko azalaki sincère na mobali na ye, mpo ti mama présente o mutu mpe balingi babala o fille nde alenga ya libala. Fille alenga libala makasi leketu, mais aboyi na ye libala, obi te na obala ye te, naza na mobali na nga na France. Mpo ntongo obimisake no, asengi mama nazala na ye, nazala mpe na mobali na nga France te. Ezalaki mama message oyebisa mama ke na na mobali na nga nalingake mingi, mais lokwa oyo olobi nakoboyelo te, est ce que okopermettre nga nazala ata na mibali mibale? Ayebi eke na mama ye moko na ndenge na logique ya mama, mama olinga te, ayebisa evanda na oyo olingi. Donc wana ezalaki mpo na ngai nakomona yango te, ezalaki kindumba te. Ndenge Ariane abimisi yango lokola ke baby fille mo moins sérieuse alinga avanda na mibali mibale, non. Mpo na ngai kota namona lokola mwa zuwa moko moke ekoti na kati, parce que normalement ye atali na respect mama ayebisi ye likambo nde azongisi abi te: mama, nazala na mobali mo na Paris, est ce que okopermettre nga na vivre na moto olobi na mobali na nga? Mpe elakisi mama okaa na bolingo ya mobali na ye, mais na respect ya mama nde alingi asala nini, amixer. Mais eza ndenge na ye te komixer, na respect nde alingi amixer. Apesi mama message mo nde mama mama abi te kolobaki moninga aza prête mpona libala te. Te, azalaki nde nde prête te ya kobala motu oyo alingi te. Eza te ke mutu soki aboyi libala seke aza prête te ya kobala. Non, ça c'est faux. Mutu soki aboyi libala, ayebi ke libala ya mboka molai, na olala na obanda olamuka ne fo na botele bana, fo na s'occuper na ye. Donc soki nalingi ye te, na obala ye te. Yango aboyaki na ye kobimisaki non non, mobali alobaki alinga asepelaka na basi ya mikuse te. Non, nga namona wana pena, ma chérie, ma chérie, tu te trompes na niveau moko. Mibali mibali baka na goût te. Oyo mobali ana alinga basi ya mwindu te, vanda na omona abali mwasi ya mwindu. Oyo mobali ana alingaka basi ya minene, omona abimisi plat moko, bocomprendre te. Oh, ye mpe ada bala fille ya plat boye. Nga na na ya na nga abandi olingaka basi ya bassin. Donc ye makangu ye nyonso azala na bassin, bassin kaka lokola rwandaise. Abala fille moko oyo bafille bazala mabele minene, plat, bassin te, nsima te, mwasi na ndako. Donc mpona olobake mobali yaka nde na choix te, koke olobake non, mobali alobi ke alinga basi mikuse te, ça c'est faux. Mobali alinga basi mikuse te aza te. Mobali atombaka na charme oyo asepeli nango. Moto azala molai, azala mokuse, un jour akokutanaka na moto ya mokuse oyo akosepela na ye. Ata alingaka basi milai, un jour akutana na moto ya mokuse. Ata alingaka ya mikuse, un jour akutana na ya molai oyo akosepela na ye. Ata alingaka basi ya minene, mokolo mosusu bokomonena mwasi ya moke, bokamwe. Ata alinga basi ya mike, mokolo mosusu bomonena mwasi ya monene, bokamwe. Donc mobali asepelaka na mwasi oyo ye azotombe na charme na ye to oyo ye azotombe amoureux. Mobali aka na choix te wana wana mpe na basi mpe, eh. Omona fille mosusu: "Nalinga nanga mibali ya pembe te", mais abala mobali ya pembe. "Nalinga nanga mibali ya mwindu te", mais abala mobali ya mwindu. "Nalinga nanga mibali ya minene te", mais abala mobali ya monene. "Nalinga nanga mibali ya mike te." Oh, Karine aloba alingaka taille S, taille S. Soki totali na ba ex nyonso ya Karine, bango nyonso ba taille S. Manu azalaki S. Ah, mpo na omonake oza kozala no na choix, mais okotombe mpe amoureux na choix mosusu eza nango bongo te. Donc question d'être amoureux au choix, donc rien à voir, rien à voir. Kotana mpe nga namona alobeli moninga mwa bien te quoi. Donc atraité moninga mwa bien te quoi. Ingaku normalement ye rien fois sepela na bebi parce que aza motu moko aboyaki esika moko oyo epesi ye bonheur à vie. Feti abina mpe makasi bebe. Problème te, elakisi mbamo ke ye normalement rien fois sepela na bebi parce que bebi so andimaka esika wana, mais ye azwa bonheur à vie na ye te. Ye moko obenga mobali ne super papa, donc aza bonheur à vie na ye. Normalement il faut linga bebi makasi mpo bebi atikela o super papa normalement. Donc kobimisa moninga lokwa ndumba, lokwa ke moninga nde, non, là vraiment. Voilà, si ya Molex aigle noir si. Si ya Molex aigle noir. Napesi bango te bisika ezali babisusu ovali mbala depuis Turquie na Istanbul. Abi le 30 août oyo tokozala na Istanbul wana na Turquie, toyi tokomona baselema ngaya, babelo tumba, bamamadou Branco. Tokozala wana, eza esombe esuka likambo. Mais en fait Kalombo mpe likambo yango ezoyaka grave, ekosila te. Après Arachu kosala émission, tomoni kaka boyebi la mama la bouche autorisée, tovandi kaka, toyi kaka kokokoko porte fond, totala boye papa Mike mpe asali émission. Tokolinga ngai na yo, Fredi Soki, tiela biso image wana e tozonga juste après ma eh, eh, mama ma ah ya. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. Ndenge bato bazokanisela wana, ndenge ye peut-être ye mo azoloba, eza yango te. Donc nayebi ye te. Donc ata lisolo ebandaka te na nsima, balobi yo olingaka basi ya mikuse te, olingaka basi ya mikuse te, toyebi te ebandaki ndenge nini. Bashwana ezalaka basi ya milai milai, nayebi te, namona te, eh. Te, en fait kolinga basi ya mokuse te, c'est trop dire en fait. Mpo na nga mwasi ya mokuse, mwasi ya molai aza mwasi, sauf que azalaki bachoix na nga te. Eloko kaka na koloba yango wana. Bato mosusu te ekoluka kaka Aria Chou, moninga ya bebi oyo baliaka na esika moko, balalaka na esika moko. Tomoni bafoto ezotambola, okowangana te, basimbani, ozomona mpenza ke bami intime. Mpo ya nini olongwe epa oyo, okei mbamo epa moninga na ye? Eloko nakoloba kaka, bebi na Ariashu bayebani te. Tomoni bafoto, bayebana te, basimbani bongo. Eh, eh, ba vérité, ba vérité. Voilà, totomona susu nani, mobali ya Riachu, frère Mike oyo bazolobela lisusu eye su grave likambo yango lisusu. Batuni ye question pa journaliste, alobi babi olingaka basa mikuse te. Alobi ne yoka nano. On dira contredire mwasi na ye. Abi soki boloba bongo, c'est trop grave. C'est aza mobali ya mayele. Bajournaliste bainduira bato na erreur te. Kote wana namoni eza papa Mike te, parce que koyoke koloba, ocomprendre ke motu moko mpena aloba pena mingi te. Bazalaki na posa. Nandimi te ke papa Mike mpena abenga journaliste wana: "Alo, yaka tosala no émission." Non, eza bajournaliste kaka nde bazalaka "Eh, eh, eh, eh." Biso moko ku bajournaliste tokoka makele na bango te. Ebongo kaka ye moto aza na ye innocent na makambo. Motu sikoyo efaka pekisa ye, eza ye mo mwasi. Sikoyo mwasi sikoyo tema ye moko azalaki na erreur yango, alingaki esalema bongo. Sikoyo afaire tomber sikoyo mobali na erreur moko boye. Mobali na erreur, osala émission te. Ariane, batela libala, batela. Batela libala oyo otumbola bandoki mosusu babosana na bango yo. Hein? Oyo mokolo mosusu nayebisi euh, grand frère na ngai ayebisi ngai oyo oh no tokende Mbujimayi etu etu mpo na makambo ya nini. Grand frère na moi ayebisi ngai biyaya bato baa na Mbujimayi wana babosana okala. Atangeli ngai zoba bakoma bakoko na biso ya kala babosana bayebi yo te. Ntango koyaka ba se rappeler na yo ekomi bitumba mosusu papa mama ye kende Bandundu kende Bakongo kende kokende Mbujimayi te. Toseke leka mais quelque part na bi oui akozala yebi na raison eh. Babitumba mosusu oya boye bamoni oh, ah oh donc mwana Kalombo oyo bango baa na ndako na Mbujimai, ye aye ovanda na flat, aye kolakisa biso nini. Donc bato maturité mosusu eyaka nango kaka différent, tu vois. Oyo olamusa bitumba mosusu oyo babosana na bango oyo. Ariane, s'il te plaît, nalingako namona ngo ndosala. Je n'ai rien contre toi en tout cas, en fait, hein. Ne komona ngo te on dirait Yvette a quelque chose contre moi. Non, je fais juste analyse, naza analyste, naosala juste analyse, mais c'est pas que j'ai quelque chose contre toi. Je t'aime bien. Batela libala. Tu aimes ton mari, tu aimes ton mariage, batela yango. Ne permets plus ton homme asala baémission, parce que kosala baémission, moi biso bao tosala baémission, tomesana. Omona motu mosusu okomi no eloko mosusu ya ya commenter eloko mosusu, bokomi na bino kutu tala Ivete asali publicité na Yesu atombwama, mais omoni ye na se alongwa kuna, nani oyo asala boye, aleka boye, akomi nde kofinga yo, rien à voir na eloko yo olobi. Yo olobi noko atika Yesu atombwama. Omoni donc omonake babiloko mosusu okoya kofingisisa mobali na yo pour rien, okopesa mobali no insécurité pour rien. Yebake makambo ya politike ekala makambo ebele. Mobali no akozala na entourage oyo avandaki, bayebe na bango te ke il avait quelque chose à voir avec la famille. Mutu mosusu oyo alingaka na ye famille wana te, mbala moko yo se lokwa la mama, bokota bokota bokota, oyo otie mobali no na insécurité pour rien du tout. Peut-être mpe oyo bato baokanisa eza mpe bongo te. Omoi mutu mosusu akokanisa ah, Ivete nde aza na leka tio ya Kongo Liziba na baliaka fort. Peut-être mpe badepense oyo eza na Kongo Liziba bayebi yango te, bango bamonaka image. Omoni bato bayeba oyo elekaka na kati ya bato te, bato balobaka oyo baomona libanda. Alors batela libala na yo, ma chérie, batela libala na yo, bomba mobali na yo. Ne permet plus à ton homme de faire des émissions, mpo namoni comment bazofinga ye. Ofingisisi mobali na yo pede yo moko ntango olobake non, mobali na yo alobi kaka aya nakobala yo. Mais en tout cas tu as la chance, hein, ke mobali moko alobi ke nakobala yo, abali yo, alingi yo makasi te, adraguer yo kutu te, asaleli yo baroman te, ayebisi yo kaka mbamo na kobala, ondimi mpe. Oza kutu na chance, ondimi mbala moko, ondimi mpe sérieux mpo ya bongo, mpo kondima mpe escroc neti nga ti lobi ti mokili ekufa. Obengaka allo Ivete, nalingako mingi na obala, na kati yo telefone na bloquer yo pamba te, na signaler yo mpona omona loko oyeli likambo mosusu na vie na nga. Yo kutu oza na chance ke mobali moko bo adraguer no yo mingi te, biso obali mpo abali yo. Mama, eloko nini yango esalaki oleka na télévision, bando oyebisa mobali na yo no, bando opesa biso détail ya ndenge mobali no alingaki yo, o bando opesa biso détail ya nde obimisa mabo mobali no ndika koka olinga basi te, balingelaki basi, obimisi mobali no, namoni na se wana bafingi eti pede. Donc omoni makambo nyonso wana parce que tu as permis à ton homme ya kosala baémission. S'il était silent, combien de bato baloba na bango makambo okutu baza bango moko kutu baza na makambo yango? Yo osali biso kaka mpo balobi no siko biso baoyo bato bafingaka biso tout le jour, tout le matin, tout le soir, tosala tobanda mpe osala baémission mpona kobanda korépondre tout le monde? Non, ma chérie, tu n'avais même pas intérêt à répondre bato. Tika bato baraisonner oyo balingi. Oui, je suis en train d'aller mpona koloba na papa Mike, mpona bala na mwasi na ye, parce que baza mariage 1 plus 1 égale à 1. Papa Mike akosala eloko te soki Ariacho alobaki te, to Ariacho akosala eloko te soki papa Mike alobaki te. Yango nasangisi bango, yango na ka ya papa Mike nasangisi na Ariane na ye papa Mike. Donc tu vois, ofingisa mobali na yo pour rien. Papa Mike, pour moi, prochainement kosala kutu ete émission te. Soki journaliste aye pa no, oh non, papa Lema, tosala na émission boye na boye, yebisa bango Ivete Kalombo abaki nasala eso émission te. Alobaki awa abi ke ye moto asepelaki na mwasi, ye moto alukaki ye, mais mwasi alobi te mama moto apresentaki ye mobali. Oui, bon, wana nga namoni oza kaka kolatisa likambo yango elamba mpo mobali mpo abima mwa yuma makasi te, mpo mwasi abimisi ye mpena trop mugu. Donc bon, eza nango kaka bon, alati yango kaka bilamba, aza moto, mais je trouve pas que on dirait version ya mwasi nde ya solo nde mpena balingelani. Version ya mwasi mpena nde ya solo. Version ya mobali, il essaye de faire mieux. Mais aza nde mpe moto akoloba te, aza nde mpe moto akoloba te. Yango wana mpe namoni pourquoi balingelaki ye mpe mwasi, mpo aza mpe moto akoloba te. On dirait bando, ah, mama nazobaye makambo yango ya basi. Mama, soki oyo oponeli nga mwasi, ozala mwasi malamu. Bon, eza mpe makambo ezalaka nango. Ngai nayebi mpe bato ebele babala na bango, babala commission mpe bavanda ti lelo. Baokutu bakutana, mwasi alingi mobali, mobali alingi ye, mais baboyana. Donc eza nango ndenge Nzambe kaka asali ke motu na motu bakutanela na destin. Bon, je veux dire, eza yango destin etangama kaka, eza ya rien. Mais eza bobeteli yango, c'était moi trop, esali neti mwa salité moke. Moi, je trouve pas que c'est bien et tout, surtout kombo mama Olive elongwa nanu, hein, s'il te plaît. C'est une grande dame, aza ex première, aza première dame honoraire. Donc ça fait même pas longtemps qu'auti auti ko kozala honoraire. Donc aza na 17 ans, 18 ans na première dame. Donc bomeka no kolongola kombo nde na babêtises oyo. Vraiment, esa bien, parce que ebimisango lokwaki bapetits nyonso ya mama Olive apesaka bango mabala. Non, biso tona baya na biso oyo batambola na mama Olive, tomoni esika bapesa bango mabala te. Na ya dada oyo abala papa John, balingana na papa John bango mibale. Ya dada kutu azala demoiselle d'honneur ya mariage ya mama Olive. Na ya Yvette oyo bala na papa Christian, balingana bango moko. Donc ebimisa mama Olive to ndenge ye asalelaka bapetits na ye cope te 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 te. Ya dada na ya Yvette bamapasa ba bagrande sœur ya Rachel Mokuna, akopi nanga. Donc balingana bango moko, mais baza bapetite ya mama Olive. Mama Olive aa bapetite ebele, donc bango basu baza su na kindeko lisusu na kati. So nalei mpe likambo déjà, likambo déjà elobama mpe kala, mpe bakundaka mpe déjà moto yango. Mama mpe avandisaka presque bacomédie nyonso mpe ayesa bango, aéclaircir. Mais likambo yango etombwami lisusu, nayebi te. Na kana Arachou, conseil nini kopesa ye mpo dango daya tokoshite na biso ya seja? Neti ya makambo nyonso to nalobi, na conseiller kaka Ariachou. Presque depuis na bandi nasali kaka na conseiller kaka. Donc elo omona okoyebisa esusu que non, mama, batela libala na yo, vanda na ndako na yo, arrête avec les émissions, vanda na ndako. Au moins émission ezalaka bien, ozali, mais les retombées, donc okozanga pongi. Biso kutu bato tomesana nango, des fois ça nous saoule. Au moins pene okangi no téléphone 3 jours, donc ça te saoule quoi. Ebongo yo mutu kutu omesana yango te, omesana na bapièce na yo, osali pièce na pièce, bafinga na bango bino te, bato basekaka kaka. Biso nde tomona boye, koya na yo na monde oyo te, koya na monde oyo te, na omona mobali no très fragile. Koya na yo na monde oyo te, vanda na mobali na yo, botika makambo kosala baémission. En tout cas, je trouve pas pourquoi bosali yango kutu. Donc namoni kutu te pourquoi bosali yango. Nga moko navandi na otala yango, je comprenais même pas rien. Na comprendre eloko te au départ, ti na yo comprendre bi. Mais non, mais il fallait pas, fallait bovanda na bino. Bebi mpe alobelaki yango pena te, atanga mpe bakombo na bino te, alobelaka mobali ya bato etu arespecte libala na bino, borespecte yango, bovanda na bino. Vincent aza journaliste, Vincent aza journaliste, atuni likambo. So omoni okorépondre, orépondre. So omoni okorépondre te, orépondre te. Biso nyonso toba journaliste. Na suka émission, moto nyonso alobaki non, le propos tenu na, à mon invité, ça n'engage qu'elle. Engage qu'elle. Combien de personnes moi mpe bayambi mpe bato mpe bafinga yo, bafinga nga, me tosololaka ti lelo, fimbu na fimbu. Chaque jour bafinga nga na fimbu na fimbu, chaque jour. Donc natala yango kutu lisusu te, likoka kofinga. Mais Ken, oh, on parle très bien. Nabengaka Ken Chou, allo Chou, bokotuna, oyebisa bino Valdi, tosola très bien. Ah, Ivete, Valdi, boni? Ah, Ivete, mwana nga koli na bien, oyika kobota. Tosololaka, tosekaka. Mais na fimbu na fimbu, chaque jour bafinga nga, me nasola na Ken, sola na Ken Piana très bien. Bafinga nga, ça fait quoi? Ça fait rien. Donc omona ke bokoka mondo te. Aza ne journaliste, journaliste atuni invité, invité nde olobi makambo na ye. Soki journaliste nde atie sous commentaire wana, nde ekomi mabe. Mais en tant que journaliste, osala mosala na ye, atia commentaire te, azoloba na invité normal, normal. Normal. Na ka ya bebi, namoni faute opesa bebi te na ndenge ya mabe te. Batunaki ye question, akimaki yango. Il y a des gens qui sont traités comme hypocrites, qui sont Na préféré kutu aza ne hypocrite. Seke akolisa esu hypocrisie wana bien, esala esu bien. Mpo nga mpe anamoni eloko aloba na ye te, mpo alobaki eloko mwa mabe te, afingi te, abika mobali ya bato. So oza hypocrite bongo, kitoko ya akolisa yango esu makasi. Hypocrisie mo mpe ezala bien. Oyo na miso papa bino, embrasse mwasi na likangu na mpoka, babike mwasi na père mo hypocrisie mpo respecte mpe papa. Donc baby, félicitation, aza na respect ya bato baotala ye. Yango wana aza hypocrite, na préféré hypocrisie na ye, eza hypocrisie mo loyal. Babebiselanga makambo na nga pa mama, babebiselanga makambo na nga, bolinga nga te, nasala bino nini na théâtre yango eh, eh. Bon, eza makambo esalaki mpasi, yango wana peut-être ase défoulaki, mais sinon côté wana abebisaki. Faut jamais pleurer na miso ya baennemi na yo, même quand ça te fait mal, même quand t'es ruiné, même quand t'es ru... même quand ça te ruine quoi, même quand ça te brise, faut jamais pleurer devant tes ennemis. Mai ya misu na yo liboso ya banguna, il faut ezalaka lokola mai ya misu ya mbisi na kati ya mai. Yo komonaka mbisi oyo aleli na kati ya mai, mbisi soki azolela na kati ya mai, yo komonaka aleli jamais. Kote wana abebisaki, natalaki mingi ame kote wana nabayaki ye, nabi jamais elle devait pas faire ça. Moi munguna aza na poso olela, mwa banguna na bana poso olela, omoni ntango oleka na TV oleli, oh Lekechu, combien de fois bafika ko Lekechu pede, tosala nini? Soki koseka te, tosala nini? Oyo Iveti lokolo nkusu olata kupe mikolo kuna kolisi nde bakola na babati na olataka pantalon do bino botikaka lokwa Pepe Kale. Pepe Kale aza na pota mikolo, Pepe Kale aza ti Pepe Kale akufa, bomona yango pe te. Donc nga na mikolo ka mbati pantalon, mbati pantalon, donc naka bongo lokolo nkusu ya makasi, nkusu mwa molai pene ebandi na genou ntina motu. Donc nayebisi yo, kusu moko ya somo. Eh, yo soko oleli ka liboso banguna na yo ndo omoni kota na opolaki bebi, opolaki na yo kota wana pene, opolaki, nayebisa yo, opolaki na yo. Tu pouvais pas, mai ya misu pene ozolia yango na nini, ozoseka, tu pouvais pas. On pleure jamais devant ses adversaires, po ntango olela liboso ya caméra, moto asalaki ke olela aotala, aseki, afete mpo ye mposana ezalaki ke olela. Ntango yo oleli, omoi te kosali makambo oyo ye efalaki ye mpena mposana ezalaki. Donc yo kolelaka liboso banguna te. Soki oza na problème na bato oyo ebebiseli yo makambo, ebebisi yo makambo epa nani? Ma chérie, moto alingi yo, alingi yo, moto alingi yo, alingi yo, akolinga yo ti suka. Nga kuna mona na nga yango te, omoni ke yo mo moto otomboli yango, mpo nga namona na nga yango te, nayebi na bafoto yango te, nayoki yango kaka nde ye moko ntango alobaki. Omoni likambo ntango opesa yango ampleur, bato sikoyo bakoma koluka, baluka yango, bao bamonaki te, sikoyo epesa bango sikoyo curiosité wana. Eh, oza photo bebi yango, oza photo bebi yango oyo bamisusu bamona na bango yango te. Eloko nga des fois natala, amoni moto afingi nga bo asali ne 2500 vues, siko nga nalanda ye omoma nga nasala ba 80 000, ba 100 000, ba 50 000 vues, omona teke nga baotala nga koleka ye. Yebisanga na 2000 personnes na 80 000 personnes bana ye bayebele. Donc nga baotala nga lokwa Stade de Martyr ka ndeko ta 80 000 personnes wana, nga batali nga lokwa Stade de Martyr, ye siko batali ye lokwa église moko ya coin. Siko nalanda ye ya aveni ya mutu moko boye mpe abandi ministère sika, siko ti nalandaka ye ti nakipake. Donc ye azofinga bongo ke Ivete akangisa tangako so mo moto osambela prison mpo ka epesa makambo. Ivete Kalombo, Ivete Kalombo pena camarade Alekechu asolana baresi, baresi wana basala nini? Balekechu wana basala nini na vie mpo bazalaka na Ivete? Baka bakisi bato wana asambela. Ah, Nzambe na ngai, Ivete akokangisa nga ata te. Donc osambela nakangisa, siko neti moto abozo nakangisa ye, nasaleli prière na ye. Donc okokaki kolela te bebi. Donc pour moi tu ne devais pas pleurer, tu ne devais pas pleurer. Faites forte, makambo mosusu ntango ozo affronte yango, faut ozalaka forte. Oh, boyoka nsima biso nyonso oyelaka biso te, eyelaka biso mpena mpe omoni mpe na famille babengi te, tokangisa bongo kaka nde kitoko bakende yango bo. Donc faut ozalaka forte na makambo mosusu. Donc en tout cas nga namonaki yo kote wana ozala mpena très fragile. Na vie kozalaka fragile te, na vie faut koaffrontaka nyonso. Na vie baopesa oka sukali te, eloko mosusu ekozala bololo, mais mpola bien na yo. Chocolat ezalaka sukali mais ebebisaka mino, mais kongo bololo yaka bololo mais ebikisaka malaria, ebikisaka bamaladi ebele. Donc biloko mosusu naoyebi biso, biloko mosusu ekozala mabe mais ezosunga yo. Eloko moko te ekobebisela yo soki bapublier yo, eloko moko eza nango te. Moto alingi yo, akolinga kaka mabe nde bapublier yo na mobali mosusu, moment oza na mobali no mosusu. Mais soki oyo bapublier, publie na yo te, oyo osali no sentiment na yo, nga nalela na TV jamais, nakumba ya misu na nga jamais. So matanga te, bomona yo te oyo aza na besoin ma ya misu na nga na kolela mindondo makasi, baya matanga. Tokozala biso nyonso wana kimomba ya Kongo Liziba, jour matanga ekobima, biso nyonso. Mais ya kofinga jamais komona te. Tokomi na suka biso bona casque ya papa Mike, okoloba nini? Mpo Mike asa esuba émission te, ça lui va pas. Ça lui va pas, hein, ça n'est sur émission T. Il a fait l'essentiel, c'est un homme responsable. Il a sa femme, ses enfants, il a son foyer. Donc ça n'est sur émission T, c'est bon. Toyoki déjà, c'est bon d'ailleurs, je vois même pas. Et là, on y après. Donc c'est bon, tu as déjà tout dit quoi. C'est bon. Kolobano est C'est bon, merci à tout. On a biso awa na Congo Liziba TV, moto pe la puissance yango toujours makambo keke bato ya yo balingaka pe comment sozongi na ba vérité euh, Oui, euh, nayebisaki yo bokelanga quand même ya Jolili Atala en chair et en os. Ya Jolili Atala. Ya Jolili Atala chair. En chair et en os. Ya chair, ah. En chair et en os. Ya chair et en os. Na musuni pe na mukuwa. Ah, ya musuni Ya Jolili Atala la pesa. En chair et en os. Ya musuni pe ya mukuwa. Musuni pe. Eh, ya Jolili Atala en chair et en os. Merci na yo, merci na soutien na yo tout le jour. Merci na Siam Lex Ya Jolili Atala fait tanga les 19 naza ba passe. Wana kutu vanda na yo lala pongi, lala omoni kotana lala pongi wa mukie lala pongi ya joli ya tala ya joli ya tala ya joli ya tala ya joli ya tala en chair ya notre anniversaire avec tu le 19 donc euh, tozala na ba jaune jaune siam lex aigle noir siam lex aigle noir mon patron Merci à eux, merci à Pichou Ara le boss, merci na Azali, Pichou Ara le boss Aza. Euh, merci beaucoup na Linda, Linda Kunga. Linda Kunga ba bisous na yo bébé. Aza pe na kin, ah. Linda. merci na Junior Bukasa Bookson, l'oncle le plus swag du monde, mon oncle chéri, je t'aime beaucoup. Euh, merci beaucoup na ya Toussaint Dombasi, ya René Mabiri, Mabiri, 26 ans forme. Ya Toussaint Dombasi, merci na yo. Merci na Papi le roi carte illimitée formule la suka bilanga héros. Soki aza na gouvernement mobimba tokendaka liboso na José Ndombe Showman. Toke na Junior Musuku prêtre. Toke na HPR do mobali ya rasta. Bamepesa zuwa te. Epesa zuwa te. Sambela makasi kende ko bawara ba bato nde basala ba prière mpo nga kutu namoni te babi chance babotama nango yebi chance babotama nango eh. libabe mpe babotama nango ah ouais lekechu mobali ya chance aleka basi na gout nga naleki na basi na gout kemba na kolongola ye poso nga azwaka tout terrain nome aronde azongola tout terrain me anongo meki merci tolingaki wana tozosala tozomizekagalemerci le 19 oyo ezali anniversaire na nga bosunga nga mpe le 18 ozala na le 18 okende na orphelinat asbel lemba na lemba oyo tozokorde tosali ke tolata bapolo biso nyonso bato nyonso bakozala baresi bato tu baruna batala mabeli bato tu bakozala plus mpe bana lemba ozala libanda bapoupete momene babi mama leli masango fort julien longomo la vie panda bana tu babi pito mavungu vie na ngambo elka lionel ekambi bozokipe petit na bino yeyo parce que le 18 ozala na lemba ekozala sombe suka na barbecue tokende ofeli après toye wana merci mpe na yo Yvette Sekalombo mwaka beya mwaka babi déjà le 20 décembre tozala pi na Canada epai ya Gastino Mangala na Montréal bar restaurant 30 juin mais baza bozala te rendez-vous eza se moko le 30 août oyo nazala na turquie na istanbul pour 10 jours nazala wana ekozala sombe suka likambo na nsima kaneli bozalaki bongo frene soki plus que Benny In. Ah. Benny soki plus que Benny In aosala album. Ah. Ouais, aosala album quand même te bozango. Le nom de Jésus. Le nom de Jésus, le nom de Jésus. Bientôt la boluka pe Freddy soki na la plateforme nyonso mais na Facebook boluka. Ba plateforme en ligne. En ligne boluka pe na Facebook Freddy soki yende cameraman monteur na biso ya Congo liziba. Plus que Benny In mosala Nzambe. Miniti oyo ye moto akangi na bakanga. Ye nde moto apekisa ngai fati kofinga lisusu te omoni nga na filmaka yo Nzambe alingi boye te. Asali komo ela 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 promotion mbongo olingaki vile bana leke bosepelaka ngai babi na assistant ya barisi banza napesi ye mbote besika azali babi mwana ye makambo osabi makambo na ndenge na ye Hugo HP monde faut pesaka ba félicitations na Deborah Bwanga asala mosala kitoko akolela esala bien merci na yo merci mpe na na beau frère merci na to na Yvette Katumbo sepela oh ndoki te nzambe merci ya Barezi Deborah Bwanga je t'aime Karim Mokonzi la baronne Jack Kavulu Karim Mokonzi atindela nga ba cadeau ebi ah bon naza ata ba 100 kilos merci Karim Mokonzi la baronne et on se revoit à la prochaine bisous bye. On est vivant. Oh Dieu vivant. Est-ce que okokoyemba bongo osisi yawe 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 etemba Tika nini te mofi. So tika no fi. Quand je l'invoque, il m'écoute, il a rempli mon cœur à tel point, je plus des doutes. Quand je t'en compte, je que je garde. Yeah, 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 yeah. Commandement que je garde. Yeah, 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 yeah. Mon cœur soupire. Mon cœur Nasolo le music na suka. Bomisa koganga wana. Koganga wana. Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. C'est bon. Mon cœur soupire. Oui, oui, expliquez. Oh Dieu, mon cœur soupire après toi. Oh, Yahweh, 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 Yahweh. Oh Dieu vivant. Oh, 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 oh. Salut peuple de Dieu, c'est le groupe Cœur d'Adoration. On est en plein studio avec un projet qui arrive pour bientôt, un album. Donc on est là. Donc, donc, préparez-vous déjà. Si Dieu nous permet déjà d'ici mois d'avril, vous aurez peut-être des clips. On est là à une séance d'écoute, on écoute ce qu'on vient de faire là. C'était la dernière séance pour la prise de voix. Là, je vois Théo, Théo est là, AG est là, Maman Ro est là. Bon, les autres ne sont pas là, mais c'est une grande équipe déjà. Et votre frère Freddy aussi est là. Donc, mais soyez vraiment patient. Votre album arrive. Nzambe tokolonga quoi. Oh Dieu est bon quand je l'invoque, il m'écoute. Il a rempli mon cœur à tel point, j'ai plus de doute. Quand je tombe, mon Dieu me relève. Juste, peuple de Dieu, on voulait simplement que tout transmettre nos messages importants pour ces moments, vous dire qu'on est vraiment prêt, on est chaud, on travaille sans lâcher, sans se débarrasser de notre énergie. On a vraiment mis cela en disposition pour assez que, et permettre à Bisoto Sala vraiment quelque chose de bon. C'est juste pour ça. Salut peuple de Dieu. Nous sommes toujours là na kati ya boulot ya Mwanzambe, car la Bible dit que elanga eza monene mais basali baza moke. Mais nous, nous sommes là en train de préparer, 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 préparer encore la nourriture pour Natango. Nous ne sommes pas pressés. Je sais que vous aussi vous avez pressé, mais je sais que tant que Kobima, nous sommes convaincus par rapport à ce que nous avons fait. Et je crois à notre Seigneur qu'il va toucher les âmes et il y aura vraiment aussi la délivrance, il y aura aussi plein de choses, la bénédiction, car la Bible dit que vous me servirez et je vous bénirai. Je sais aussi que si le Seigneur entre dans ta vie, c'est là où il y aura une transformation. C'est pour ça qu'on a chanté Mon cœur soupire. Mon cœur soupire à tout moment, j'ai besoin, j'ai soif de mon Dieu, j'ai soif de ce Dieu qui m'a délivré, qui m'a sauvé. Que le Seigneur vous bénisse. Oui, bonjour tout le monde. Nous sommes là, on travaille pour l'œuvre de Dieu. Et j'ai pas beaucoup à dire. Misala nde belé, misala nde loba belé, donc à bientôt. Merci. Donc toza vraiment là au four et au moulin. Tozo bongisa mwa eloko moko mpona peuple de Dieu. Donc soki olie liloba okozala sauvé. Donc album oyo bokozala délivré, bokozala béni, bokozala guéri, parce que le nom de Jésus sauve. Mon cœur soupire eza parmi l'une des chansons oyo ekopousse bino boyeba susu koluka Nzambe na profondeur, kodésire Nzambe wana, parce que sans lui on ne peut rien, sans lui tokosala eloko te. Que Dieu vous bénisse, le groupe Cœur d'Adoration. Oumela Design, une agence audiovisuelle multiservice. Congo Liziba TV, Congo Liziba TV. Pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous.